Ama, bozali eh, famille libota, boni bino kuna, nzambe ya pambo la bino. Uranga ba jika shu, ba jika fan, ba jika love, ba jika families and sister, boni pe bino kuna, nzambe ya pambo la bino. Oya bino ezalaki mondial international mokili mobimba, la paparazzi de la presse, autrement dit bo solo na YouTube, bana mama kulala kulamuka. Bana nyango kulala kulamuka, boza kaka scotché, branché, cimenté, na ijika bebe Amour TV, makambo ezali. Bana mama avanto bandanon lissou, na biswa kafu kafu, toko tanon introduction. Denge kaka bo momesano, en tout cas, ndenge na sala ki live na nga lobby ezaki na ndeko moko ki kotuna nga to sekana introduction au bana mama nga na ipsa no bwa ba femme na ba homme civilisé eh bo totala ka yinda yinda mais er mo bolinga pe to sola masolo mo ya ki to ko to ba penda to chama yele ndeko moko ki kotuna nga abi mama jika o loba ki le kambo moko o etikali nga na mutema nga bi kambo ni abi lobby o loba na biso pona ba masanga mais nga na o yebiso makambo mosusu mindele bako sabiso mingi ngabi bako sabiso suna nini abi tango zulu ba makama balungwila ulubi ulubake loko mkubi ba masanga na biso eza bio me jamais ba chamo na mulangia kitoko balubake ba masanga na biso ebeli sangate ya bango ba weo sela biso ba izina ba inibra soki bralima toki nini bra kongo ezo pisa batu ba kanser ezo pisa batu ba cirrhose de foie. Alors, biso ba masanga mbila, e wuta kapenda ba tena nzete boe biyo ezo bima o nzamba sala. Bantamba, ba lungwila, ba vin de palme, ouya biso, jamais ba koko na biso ba melaka ngu, ba belaka, ba salaka soki nini. Bango ba zoe la batu ba zododo, abi olobaki lobi, ba zoe la batu soki bino mo bokome, la kenga supu na tolo, ba zoe la batu biloko moko olobana kongo, ba komi li boma, kuluna, makambwe bele, respe longwe, do ba sale biso ba masanga moko bo, oye sale ba bati ba shimi na kati, ba te ba biloko ako bebi sa moto, en tout cas, bana kongo ba pasuki moto. Alobi na rezona ki kuto lobi lo toko, oya ba koko na biso ba mela, bango ba baka whisky Jack Daniels, whisky soki ba chivage, whisky, mais lotoko ou pe salami na baza ba nature, ya naturel, ba linga kangote. Ya biso nyonso mabe, nga lobi siko yo, oui, na lobati ya ngulobi, siko yo ye linga nini. Alobi na nga siko nga na yilo neti Thompson, zwa neti Thompson, na Kongo toye baka kaka Thompson, na ba dendo, omuna mbisi kaka ba koko na biso ba mama na biso muna keso ba mwa ngolo na ye biso tozo boyango mbiso e wutu abi lelo okota na ba TikTok ba tuba olamba mabongo ba doki toye ba kaka ka mbisi angola bi mama jika biso toye ba kaka Thompson Thompson nde mbisi ba mabudu ba nini ba papa na biso ba mama ba nolia lelo toye poto mindele ba mwa balia ka Thompson tena seka alobi ko ba bengi mpiodi ba mwa balia rangote kendo kotala kote ba tekaka ba mbisi kote ba tekaka ba mbisi omuna ka ba ngolo oya biso bango ba kena ba tele biso ba Thompson kaka ba ngolo oya biso ba mabundu frais bango ba somba rabilo kwa frais biso nde bango ba lié na Noël ba lié dente o ba benga ka dendo ba tie dende ba tumbi ale bazui suka ya dendo ba tie biso na ba karto ba tinde biso bazui ba poso ntapi ya nini ya ba kapa ba ngombe makasi ba chili biso oyo umela na seki na bikasi bande kona biso ba ngibe miso aboete ngape na ebisi ya bingape na manda ko comprendre te koko na biso tanga banda ko ute equateur soki aye soki bolambi Thompson mona zo ba longola nga sola Samson ya ndo benga ngo Samson longola Samson wana ombisi nini. Baninga pa kolia ba mbisi. Siko ko kansa na sa biso ka wuti Equateur, azo ya na ba mbisi. Yango biso soko ko na biso aye ba manda ko tia ba tono so pe biloko mona simo, mona so leki na sima biso ko tala ngo bana mikyo mona pela ba mbisi ba zo ngo, ba zo leka leka ba. Ba ba na kati ya mai loko la aquarium, ba nko ba ba nini mona ko ya na bangando ba tono benga ba biso di bate ya mbisi ko ya na ba kuanga ba nini. Tia kozonga biloko ya nyaka ya ngwana. Abi mbisi nini? Biso batutoza na mai munene. Mbisi zali. Eloko nini boko liaka sonsoni. Tamu yoi ndekwa na ebisi nga na leli. Nabi omoni. Biloko nyoso. Abi na epoto na mwoni plasi mamba uliya Thompson te.
na moni te ba ya ba ngolo biso to za na ngokuna le loba na kimba mo ya ngolo mais bidoko ba ndoko renye mingi Thompson do ba ton susu ba yeba ki na ba ngolo ba yeba ki ngwa ba ndo bengo bloko ba ngala mais Thompson no na moto moto Thompson do kande to na ba mbisi ya bien na ba mai na biso oso ba tele biso ka ba bato ya ba pêche bande ko tokolia mbisi ti tokolema tokolia mbisi so ba tele biso ba nzela kaka ba route minene avant ko toto bima ba route na biso lokwa ba ba zala ba autoroute wa e bima ka ba Cameroun e bima ka ba nini ba tele biso kaka route moko e kota ba baza iti na kati e bima e kenda Équateur ki sangani route penza ko ba onde ba kenda na ba bus côté monsieur soso qui est dans l'avion côté monsieur qui est dans le train ndenge zalaka au moment na tamso sur na Londres boy au rejoint train ti okay na ba province na ba monsieur okoke na ba province na ba Birmingham nyoso soza na France soso qui est dans Bordeaux na train soso qui est wapi na Bruxelles soso qui est dans Liège soso qui va chez biso ka bongo biloko yokoya ba yombe ba oyana makemba tous en a l'eau soit qui toque l'eau soit bomba les lots et coucou tato soit les riz brisé ah ouais l'eau son habit son abouba babeta cara ma foot en bille à l'élu comme bio les lots à commencer à vos cosmétiques et comme au bongi sabato baba n'a pas l'inga tanga ou c'était les lots à commencer à tanga ou à l'eau vera et comme à la top ma cosa bisoué yamon et les binocates ma solo to solo laki na l'obité ataba na mama na nga mususu balingana ba makambo te il faut ko solo la poto e banini ko fungola misu en tout cas to e ba ko fungola misu na ba makambo e bele ba ko sabiso na vie parce que ata bible ngo to sambela ka tong midi pour que le bien am soka vous connaître la vérité et la vérité vous affranchira et donc tant que tu sois là, qui n'en déco moi si en tout cas n'apprécie à qui, na lobi non, il faut un moto sola ma sola boy. Nga mon akani si nabi ndeko mo pa ebisa nga na bo mwana na ye ya onoka zambi se za kaka Thompson, mpio di. Ye pa eba ki kaka ke mpio di kaka. Abiso bati ba ngolo na bana okokoli yango te mali yango na poto. Donc ba makambo ebele eza ya biso, mais bato ba mettre yango en valeur te. Il y a une vie qui a été se mettre en valeur. Il y a une vie qui a été en valeur. Tu négliges la vie qui a été en valeur. Et tu as une bonne santé. La vie il fallait vraiment que tu aies une vie. La vie qui a été en valeur. Bio. Jinja. Il y a une tangaouse. Jinja en anglais. Il y a une tangaouse. Il y a une tangaouse. Lelo ba komi na ba piment na biso. Ba pa ne ko boy atangaus lelo komi te atangaus. Aloe vera lelo e sali rage na monde. E komi ka aloe vera. Ma futa ya mbila, je vous dis. Ba oti ko laksa sou makamo ba biso ki na opo e ko la bien, il faut ma futa mbila. Lo poso na yo po ezala na vitamine C ba lobi ke ma foot vitamine C eza na mafuta incroyable donc eza penza yango ba nzeta mbila ko eza nzete ya bonheur ezo pesa biso masanga mbila obabaka vin de palme na matiti nango makasa nango to sala kombo uyo ezo kombo la ndako na makasa nango ka to sala kombo uyo kombo la ndako mandalala ba msuba sala nango ndako ba lelela na ngope bibembe nzeta mbila epesa kabiso mbila noix de palme epesa kabiso na mbila wana epesa kabiso musaka epesa kabiso mafuta mbila soko o nzika na ngope soko zwi noix na ngope na nzika o tucha ngope bimisi osu mafuta nzika oyo koma luxe awalolo na poto ba osana ngoma kabebele nzeta mbila wana alors na Afrique toza tala na banzete ya mbila toza na banzete ebele banzete même ya manga oyo epesa biso santé soko beli boye ba mama bando finika batu ba makasa ya manga to bakati ba écorce oyo ba bakati nzete ndezabu ba paloli yango
batokisi yango babiso bandeko kotongola yango epesa bonne santé. Donc émission oyeza yo kolingana yango te ya kolinga te mais eza na ye kuna na ye kuna et ozala bénéfique pour na bango babando ye basiko lokuta babando ye ba wape lokuta evandi babanda ko comprendre ba komo na bolingo ya Afrique yango moni na mona moto mo azo sala publicité na TikTok azolo ba soso mubimba nga moko nde kwa hebi mama soso o ba ila biso ya ba Wilki soso o ba ila biso ya ba Pluvera bango moko awa ba lira soso wana te etondi na ba maison africaine kaka biso mtoto kenda osomba ba soso wana bango jamais ba somba ba soso makasi bango baolia bazeli na bango basoso na bango apete. Donc biso nde bazo tindela ka biso ba biloko wana. Or biso moko to boko la basoso penza oyo penza ya malamu oyo bapesaka bana na biso te. Basoso na bango baliaka ba biloko mususu ya biso baliaka pina biloko ya bio et penza santé pour na biso. To diskita ki penda na ndeko wana. En tout cas, ezan babilo comme soit tabato kota na bango te, ba to bonne volonté ba ko partager, ba ko liker parce que makambo ezo lobama, eza pena makambo moko oyo, moto azana ngo besoin pour na âme na ye. O mona ndaku nao. Moto muso ko yo koma maître ya vie na yo. Basi mingi pe to ke non na basi ba lela eh. Ngana lokota ka mwa mobali oyo. Bolimbisa neti to tchaka exemple à Rita. Un pot titre na subito ko tchaka Rita. Bolimbisa ma porte. Nga lokota ki mona mobali ende ka baloba langage donc to kutana na mona mobali o toloba na langage propre. Azaka ni lokote. Azaka ni lambate nini te. Akutanga na za marié. Azutanga litoyi azutanga litoyi. Ndeko wana bote image a dominé kaka ni esprit. Tango a dominé a komi na ndaku na ye yo siko balongole o leadership nyonso kazaka e bokonzi nyonso ozaki nango likolo a bana na yo likolo a vi na yo okotisi mutu moko oyo ya ye koluka na ye vi me aye koluka vi na maboko no oboyi papa bana na oche bana no a danger ya ye nde kolokota comme na Jean 10:10 balbaka le voleur vient pour tuer égorger et détruire yotiki mutwa Jean 10:10 akota akusani bande ko sesa un peu to yakika lelo o baba apenda ko lendisa pe ko fongola bato misu pona ko yebake biloko yo boyaka kiboyo oboya yango ondima ba Matthieu 10:10 o bayaki po ba deroute biso basa la nyoso ya mabe ni sikonde ko na biso Rita aye ko mona ke baba ki se le sous charge mon sous mwana Matthieu et non Jean 10:10 akimi nae akene ko bala coquette yango to teka ki bobiso to koma ko lula biloko ya baninga mususu nzokande baninga wana bakosi yo kaka muninga kokoso e dra na weza mabe eza kitoko te yozu obwa ki abite pesanga na opia babola lobi okuta ya niki yango très bien attendi yango na mbeto na ye ndenge GP mindeli basala biso donc bahumo blo balia rate ba pesa biso o ya biso bazui e komi lix o ya biso ba minimiser a vous les claviers